Image oyo bapartage makambo ezoleka na UDPS. Bokanisa te ke parti ekufa, tolongola nde bambuma mabe kala te. Bakende mpe asala eloko na ye, asa azwa ata. Talaka, moto azwa engage Bachinois batongele immeuble, eza mawa mingi. Mbongo Assemblée nationale, aza quand même premier président. Na mbongo Assemblée nationale, na une année yo kosala chantier. Bo bino bolinga kokotela bato nde bakabunda, nde moto azoyiba ndako kutu azwi mbongo wapi? Tokorappeler makambo ne nyonso, ndenge ayaka Kinshasa, première voiture atambolaki eyalaka ya David Mukeba Ketch, yazwi mbongo. Tokorappeler bachemise alataka. Omoni, bakabunda balukaka makambo kala te. Nazokommunike, so okebi te, communiqué yango eza ke nalongoli ye na parti. Olongoli Kabunda? Tolongoli d'abord kuta azala susu. Koma permanence ke elongola ye. Na permanence, bango mpe bakóma na sans ete na parlement muna na kote na ye. Yokansi Kabunda toyebi ke yaka lelo kuna na opesa 10 millions, yaka na parlement debout, akoya. Bato moo basila ngala, bakóma oloba. Omoni moyibi, omoni lero mataka na cheval, baoyebi so epa rubewa kobeba nyonso. Kabunda abebaka mokolo amata na cheval. Tu vois le goût du pouvoir? Oui, abi filme moi Kabundi, bakoma oblasphème. Toyeba 13 parlementaire, yo okomi 14e. Na Bible babakisa baapôtre misusu. Bozomona moto abongo aza normal, azose comparer na Tshisekedi. Unité ye amemela biso. Kabunda alinga victoire, atiaka victoire na biso ya ye kilme. Oyebi ke Kabunda abima député mpo alongola ye nga secrétaire national, atie Jekoko na mobilisation mpo azwa bavoix ya Jekoko. Ah bon? C'est, oh, boyebi yango te ke anoma Jekoko. Alongoli yo mpo azwa bavoix Jekoko? Mpo atya Jekoko asala campagne mpo azwa bavoix oyo ya Jekoko. Kabunda akoka azwa baélection. Bozela kasi te, makambo yango esi ebandi. Yango 2023 yango boganye su na Moamba kote nga nazala so bokoka. Kabundi ndenge aza wana, tooloba boye to donc bozala noku calme, mpo Tshilumbu na minute oyo aza na confinement, azomela oyo babengi bachampagne, aza calme, eza sans événement. Donc eza kaka mutu moko boye amoni ke azokoka te, bazobanga. Oyebi kaka nde balobaka ke bazobanga ye, bazobanga. Après makambo oyo coronavirus esila, tobanda corona politique na kati ya UDPS. Bango nde bakolonga.